verra leader. Mon ami qui va verra leader. Pour les la cocoba, tu as la tu as la cimetière en tu es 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 tu comme conseil, na baibazali banda mboka na nyonso l'équipe pour tout comme la dernière des mères ya coupe. Vraiment attend à coupe l'équipe bien malgré tout et comme système ya matanga direct direct mais ça va courir qui muta kimia muta kosambela donc kimia pene l'équipe si tu es apenza kimia pene zali. Conseil au pesa na oya coupe le mois na papa Léonard. Donc ba condoléances que na papa Léonard bande comme sous bazali banda. Courage kaka et comme déjà ils a là déjà donc par courage kaka il a fait les mamans voilà bon quoi y a na yo molonga ni papa Léonard y a fait na fait merci vraiment grâce na yende bino pe boza awa ba caméraman eza awa grâce na yeba tout boza en dehors bango ba moun ba image oh donc merci penza nzambe a pambolé c'est ka bimisa ki ezo ngai souci ebélé na ba baza na ki sasa oui puis bango ba membre famille ya maman Ngoya. Bon, ma famille, ma maman, il y a un peu de condoléances. J'ai encouragé mon caca, comme d'habitude. Bon, mon caca. Un mot. Bonjour. Petit gaga, mais là. C'est là pour te ma papa. Tu as bien pour la maman, il fait. Là, tu as la température. Jean, y a un peu de la maman. C'est bon. Mama.
Attends,
Toyokana. Mamungoya yeyo akei. Mama na biso, koko na biso, tata mwasi ndeko na biso yeyo akei deja. Likambo ya bakisezalite, Yesu mupesi, Yesu mokamati, akamati mwana na ya bengiye. Pas de derrière pensée. Ah,
Bandeko, topesi, merci mingi na nzambe parce que asali oyo ezali volonté na ye. Mama oyo toye kotika walelo, aza mama oyo abuti biso, asali tant na ye, oyo nzambe ekoki. Alors toye kotika ye, akende kopema na kimia place oyo akei. Alors biso batu toza kotika la pe, nzambe atia kimia kati ya moko na moko na kati na biso, amona ke na moma oyo tozali lisusu batu ya kotrene lisusu na malobate. Mutu na mutu atire conscience na ye, ayeba ke totikali biso na biso et chacun doit prendre ses responsabilités. Merci. Toki bandeko bazali banda baza kolanda ngai, naza koyebisa bango ke moyina telema likolo ya tombe ya mama ezate parce que yango yo baza kotia beton. Alors soki bango baza musika bayebaka ke toye kosala oyo ezalaki volonté ya mama na biso totiki ye. Alors kimi ezala toza na problème na mutu te. Merci beaucoup. Nakanisi uzali komona ndenge mboke zaleli. Toza kopesa bino merci mingi ute ibandeli ti lelo tala ndenge tokomi kokende kobwaka bato olie tokunda bato. Alors situation oyo eza na kati ya mboka eza kopermetre biso te ke tosala matanga. Ndenge ezali wana baza kokabola mwa eloko muke muke, soki mutu azwi mwa eloko wana ale ameli mwa mai abimi azongi epana ye. Leta aboyi tosala matanga, leta aboyi tozala na mwa entroupement eleka plus de 20 personnes. Alors na yango tozosala eloko moko ya dar dar, mutu kaka soko azwi mwa eloko na ye ale ameli mwa masanga to mai abimi ake epana ye. Mais ngai na bandeko na nga toza kotika la biso tokende lobi na tongo parce que lobi na tongo toza mwa masolo muke, so totikali kosolo la biso na biso lobi na tongo mutu na mutu azonge epana ye. Merci mingi. Ah.
Un mot par rapport à la cérémonie à Kokongo et à Ndenge Lekeli. Papa Léo, bonjour. Merci. Non,
Je suis bien.
Je suis un peu plus de temps. Bien. Ah, pues.